Shalom, shalom, peuple de Dieu. To pesi bino lisusu bambote, pe shalom bisika nyonso bozwami. Je crois to remercier bino et puis bino moko bolandi ba réalité ya mboka na programme ndeni ezali koleka na Sentinelle TV. Alors on a présentation boza na mama Bena oyo bolanda biso tango nyonso et puis invité na biso spécial boyebi de temps en temps tozalara toujours na les messagers proverbe 30-30. Alors Yamboto kota na mutuna likamu na biso na pokwa na lelo to pe na butuna lelo kala tete zo kota 1 heure tongo zo talana to lingi to pe sempe mwa ba nouvelle muke o toza nango awa. Alors toza ko remercier na no ba mama nyonso pe ba tata nyonso o boza ko soutenir biso de près ou de loin na mwa ba contribution na bino afin que to e ba ko lobela bino makamu na mboka pe nyonso o esengeli po na bino bolanda yango. To pamboli bino pe to remercier bino. Alors tozali na communiquer moko awa, je crois le 10 juin, le 10 juin oyo de 11h à 16h tozana sommet sur la violence faite à la femme. Je crois boyebi yango événement oyo ko salama du 10 au 13 boyebi yango eza organisé par gouvernement ya awa et puis to koyamba docteur Nabiso Mukwenzi ba mama et puis ba tata biso surtout toyebi événement wana. Alors ekobanda di 10 au 13. Alors yango toza ko sala appel na ba mama nyonso tout afin que les 10 wana tokoka kozala po toyeba koyoka nini oyo ba kolobela biso sur la violence faite à la femme. Alors tozanga te vraiment di 10 au 13 to assister na kati na sommet wana ekosala ma po toyeba kozwa lisusu un plus. Alors avant la kota lisusu na mwa ba communiquer mususu na ko mikepe ko pesa elobeli na le messager. Bonsoir les messagers. Ah bonsoir maman Bena, bonsoir na bande ko nso bazolanda biso. Ouais. Merci, bonsoir. Ok. Na ebite, avant la kota na mwa ba précision mususu, na ebite soko kokoza esusu na quelques communiqués ou bien ko ebisa bande ko nyonso bazolanda biso ke na pokwa na lelo message nini thème na biso nini oyo toko développer po bande ko na biso bakoka kolanda biso pe bo excuse nga moke mpona miko nange koyei pe na kozwa ngo. Donc pour na pokwa na lelo tolingaki beaucoup leyoka liboso kobuka nano makambo lokuta mende azokosa na TV ya Mindele. Tutia ngo po bomona lokuta munene obazo sala mais ekokitika ko sala mate po bana na mboka ba telemi. Alors invité na monsieur spécial Ezaki Ekanga tisiko a commune noté na meka ko joindre ye na yeba parce que toza live na yeba na mon déjà ba bando tinda ba text message na yeba soki Ekanga komi wapi soka za na nzela a komi déjà la Manchester soka za wapi po to le kapoto za na dossier spécial to yeba po na ni na longo e pa ya pasteur Songi Songi. Allô, Eugène. Allô, ouais, bonne nuit, Debolanga. Bon, je voulais tout ça, tout ça, break hour. Ouais. C'est le moment où on a 20 minutes. Comme à la Manchester, à Piccadilly. On a évité ceux qui. Beaucoup de déjà. Tu aussi, tu as bandit déjà, aux live, net na film. Mais en attendant, peut-être, comme à pour tout qui déjà, dispositif, nous sommes à porte pour quota. Batwani baye bake yo olongwe poto tanga komote olongwe pa pasteur Songi Songi eza vraiment nini en attendant yo moko ya na plateau oye psabiso. Bon normalement na koma wana sina soyi na komi vuma yo sala penda bien mais moi briefing moi moke pasteur Asoli Biente pasteur akomi na mo influence moko ya gouvernement place et puis pour ngai moko na crédibilité na ngai na décider ki na boki plus jamais kozwa mutu moko ayebanite asombi bespace na ye bato baya tofula ye po ayebana. En fait en bref na lekifaki eloko moko o babetaki Vital Kamere et après pasteur abinganga alobinangai eloko ni ezolakisa yo ke Vital Kamere azali rwandais. Alors eloko wana nde tobaki kodiskute azongeli ngai bato ebele bazalaki meme na conférence pasteur Jérémie azalaki na conférence maître baina azalaki na conférence ofameti na mazo tu nanga babiloko wana. Et puis, il y a pas de dire que raison, moi, Mike, mais il y a raison, il y a une capacité. Alobi, on a un peu de parce que Moutouana a Yokaki. Alobi, Moutouana a India, a Yokaki. Message, il y a un solo là. Alors, à mon avis, il y a un message, il y a une clarté. Il y a un élément qui s'appuie à qui. Deuxièmement, Alobi, que publicité, dans notre publicité, bon, bah, là, qui ça. Jin ya Armani donc la publicité des alors que la même publicité wana
petite fière Nabiso, Marceline Alix, a même publicité Wana, où il y a l'obaki, et puis ce que l'on dit télévision, au moins, à Zoom, ça a publicité Wana, où il y a l'obaki, qui est mon conduit Wana, sur la télévision, à l'on a pour la publicité. Donc, la raison de vous couiller, c'est la raison où ils ont tenu des bouteilles, mais la raison où on a yébi, c'est parce que, bon, et quand on a kato mouke parce que tous en live et puis tous là, on m'a expliqué en haut, vraiment net na film, tous ensemble, merci. Bazo l'endroit en direct, vous en direct, net na film. Okay. Merci Mingi Bouti Kolanda, Makambu, Ongana Lobaka, Nabela Alibomate. D'ailleurs, Awa, avant d'avoir un message, Basi Bakomi, Ebele, Lelo Tozaki, Nefsabi Nomokolo TV, au docteur Malik, Aza Ami Nanga personnel. Alors, bah, komi déjà ébélé, et bazo funda que tu finiras batou, tout le ballon, on l'a biso, tout. Mais nous avons informé na bateau, bah, komi, docteur Malik, a ebsi biso boye. Alors, biso qui boni ko funda, boko mara kombo na bino, adresse na bino, aneni no kota na Angleterre, au PC na assurance namba, non pas à partir assurance namba, non, bah, oye, bah, au salakani na mboka oye. Et puis, au PC bévidence, bah, finga ki nani, bah, l'obaginin. Parce que yé moko za avocat, pe, eko ede biso, tof bo pesa biso mbongo ebele parce que bozo kosa biso makambo peza discrimination parce que na émission na biso awa eza makambo mboka pe révélation à la parole to fina jamais mutu parce que ba pesa ba senga bino ba preuve ya la raté donc bo bandela source ba requête na bino o bokomaki lelo moyi mobima to zagi après qu'il to zagi na bureau ah na docteur Malik to tangi ba SMS botindi na ba email botindi eza tozo seka bino po libungu to ludo Sentinel TV eza chaîne o eko sikola mboka oza ami personnel nanga osala 10 ans na poto ozala tana camarade a mundelete ozala tana camarade a pakistanete o baza ba camarade nanga donc o tout boko sala bourgeois loko mokote parce que tozana link makasi na bango et puis awa na kati ya Sentinel TV tozana espace ya salle salle tozo benga ngo Sentinel salle de fête soza kana Manchester parce que tozala live na Manchester soza na fête ya mariage fête ya ya invitation ya na fête ya baptême ozana fête ya nyonso benga biso na numéro ezoleka tozana salle awa e banda de 22h à 5h du matin donc vraiment bo benga biso live té bo benga biso té tozo senga botinda ba text message bo respecter vraiment ba norme na biso to boyi ko yamba ba phone parce que toza live tinda text message noto kutanga ngo donc awa soza na posa ya fête ozana posa salle benga biso salle wanezo kineti na 5h do masola kitoko ina TV masola kitoko do na komi vuma boss ya compagnie na ngado na bandi compagnie eza reconnu na l'état e, na zo futa ba taxe na zo futa nyoso do Sentinel TV ozo ba espace belé yo ozana DVD na yo ozana be emission lingi live benga biso espace ozo le belé bon avant to kota na masolo na biso thème na biso leza conscience mais na zo kende ko kolobela ma lobby to zaki na Liverpool. Na Liverpool kuna tokende ki kokunda mwana ya pasteur na biso Thierry Bwaka mwana kombo Etam David Bwaka mwana botamaki le 14 mai 2013 akufaki le 2 juin 2014 eloko se pesa inga mama bena ya li na monaki ba pasteur nyoso dona ba ex pasteur ba yaki alors ba pasteur bazaki présent et oyo ba iko assister pasteur Thierry na Liverpool to moni nanu na kati ya Liverpool to monaki pasteur Pacifique tout monaki pasteur Loli apôtre Loli tout monaki pasteur Alexis bon on a Halifax Zagi na pasteur Aimé na li Zagi na pasteur Samuel Moussousou yekuta uti Angola mutu na Nzambe ba espace Zali bon na Londres Zagi na pasteur Johnny Edikai o azolanda na PCM mbote na ebiki aza live azolanda biso et puis na Liverpool le sud Zagi na pasteur Christian et puis na Manchester Zagi pasteur Eric pasteur Proverbe 30 pasteur Eric Muzangi na PSP
Maman Chantal Mozangi Mbote, na bandeko nyoso tu ya bondeko Kinshasa, bandeko bana betu na betu bandundu ba Congo, Mbote mingi pe tozaki na Bolton ezaki représenté na pasteur Hubert. Donc eloko leka ki malamu to assista ki pasteur to consola ki vraiment eleka ki malamu eloko se pesa inga mingi Maman Salayambu o yazali première inspectrice ya Congo, o yazaki pe inspectrice nanga directrice nanga classe. Bobenga biso te na live please botin na ba text message et ko sala bien maman inspectrice aza maman o ya bokola kinga o mema inga na classe na kikwit na koma ikwit na 10 ans alors ba pasteur to moni bino boye na na, na kokunda me bo sala rapé ba séminaire ensemble ko sala bien donc o ile kaki na Liverpool to pesi bande kono sto Liverpool mbote okay. Alors thème na biso maman bena tozolo bela sur la conscience et puis avant na kota nanu na ina pesa merci parce que na moni batinde nga message awa na papa no alobi proverbe eloko nazo sepela mpo ba pasteur tout siko ba holanda yo papa no empereur no alobi na checker bango tout ba holanda yo to confirmer ko za mukonzi na bango okay. Deuxième message yango yo e outil e pa ya ya nani comme vous anani atosé na Liverpool alobi pasteur na pesi yo merci mais ndeni zo beta ba ba clip a sœur Solange tete robeta ngo et puis alobi na ndimi koza mosali na nzamba solo poto moni bipendu a changé bilamba donc to confirmer message na yo aza suba tatouage libanda te to confirmer ngo to na problème te na moni sous message ya frère na biso lobo alobi message kitoko avec impact donc alobi tv avec impact mokili mbazolanda donc to nto lobela sur la conscience o moni mutu a message ko vana na molili soko pelise liye mwinda yo sale ni supasi na moni message musu swawa mabe na yo ko ngolo ba na tanda oui ba ba to me kempe ko pesa message et après po to pesa no ba to message o to yaki nango ba me kempe ko saisir biso message nini o to yenango message ya révolution dengue le message a zo loba vraiment ba espace o to za na posa na bino to za na besoin ba to ba loba ka vérité bino mo boyebi position ya le message to za ba to loba ka vérité soko moni ko loba ka vérité o za na quelque chose ba émission culturelle politique économique approcher biso ba espace eza awa to kuluka to pesa yo ba espace wana donc message na outro je sais pasteur Samuel Mususu prophète grand prophète na lead et kota ba chef de kuna albi azolanda 565 calamité okay. Ko laksabele mana utaki na ngola pa wa grave na pasteur aimé dollar ba vi bazo soutenir émission o okay. Ouais. C'est bon et puis communiquer monsieur Cézali que le 28 juin oyo tozana réunion na biso ya ba mama justice et la liberté pour la femme congolaise donc tokutana le 28 tozanga te et puis toza ko signaler bandeko nyoso ya Manchester oyo bofandi na bandako bokenda ka sou église te toza ko inviter bino chaque dimanche à na Manchester de 15h à 17h na la moisson mondiale adresse ezolika na se wana na Clayton na Clayton donc ozali invité sokoza nesika okendete ozwa ba déception ofanda no nandako to sali appel pona yo contacter biso yaka ko sala nzambe nzambe akoleka na kopambola yo alors to zongi na mutu na likamu na biso le message ndenge zoloba pona thème na biso o to memeli peuple na nzambe ouais na pokwa na lelo to into lobela sur la conscience yes. Conscience na lingala et la xi bomoto différence ezali entre nyama na moto c'est parce que moto aza na conscience ni amazaka na conscience te. Yes. Do po ye bage moto aza moto conscience ne fwe sala. Yango na ina parler sur la conscience parce que toza na kati ya combat émission na biso eza émission ya éveil patriotique. Okay. Na tango oyo tozo sala la nzambe na tango mboka na biso okipe na lobaki eza passe mingi na mona pasteur azoleka na TV aloba na kobonde la pona yo benganga na yeko memelo miracle entre temps na mboka na biso ba Rwanda ba okipe mboka. Alors a na zo biso exemple mi balé. Il y a deux personnes au bazala qui na dénominateur commun. Tozo soit Moïse, tozo soit na Néhémie. Alors Moïse Bible zoloba boye na kotanga message sima, Bible zoloba na Exode 2:11 balobi Moïse grandit. Quand il était devenu grand, il s'est rendu pour aller rendre visite à ses frères. Donc conscience ezali que mutu fosa na la conscience po moto ne sala fokola fosa la mukolo yango moni biso leto pesa na pesa renseignement baptême biso basa na nzamba va to pesa baptême to lobaka le baptême c'est l'engagement d'une bonne conscience ça dit moi na muke o azana conscience to ko pesa baptême te alors bible c'est ça Moïse grandit
Il s'est rendu vers ses frères pour aller les rendre visite. Mais Moïse était l'héritier du trône, c'est-à-dire celui qui devait succéder Pharaon. Mais quand il est devenu grand, il a eu le souci d'aller rendre visite à ses frères. Bon, tomoni susu awa, tant Moïse a commis mukolo, a keko rendre visite na bande konaye, a keko remarqué que bande konaye bazo beta bango, makamunyo sotuana, Moïse a sala yini. Moïse a bossani kaza héritier du trône, a beta ki ba égyptien au bazo beta bande konaye. Pe Moïse a kimaki na désert. Alors, awa peto yoko lobasu, Néhémie, c'était un prophète en captivité. Yes. C'est-à-dire, quand les enfants d'Israël sont partis en captivité, Dieu envoie toujours les hommes de Dieu. Donc, tant qu'on a les messagers de la diaspora ou bien messagers de la Nile. Et puis, tout ça, les gars live, dans mon pasteur et parfois, a tenu un message à partir à Bruxelles. Azui émission oyo atia on a site ne batu tout kuna bazola na ona na site passé et pas France na Bruxelles avec batu Bruxelles bazola na mon message na tindi. Alors Bible zoloba la conscience est-il bonne, c'est-à-dire la conscience montre la grandeur d'une âme. Mutoza conscient amener vous à la monnaie. Ah bazoi sabiso que ba message zo ko na otanga sima bazoi sabiso que Némi était un prophète en captivité. Nzambe ko tinda binote na diaspora sans prophète azala. Ba yeba ka prophète da Bible zo bana batama be na batama lamu. Ba sali na nzamba solo ba yeba ka ete na nombre batu bazola ndene église. Musali na nzamba solo ba yeba ka ete na ba yeba ka ete na voiture ni na zo tambo nango. Musali na nzamba solo ba yeba ka ete na oya zo teya. Mais musali na nzamba ba yeba na oya zo sala. Soko ngo yeba ko za liboso a vrai ko landate makambo ya zo loba. Kolandete makambo ya zo sala. Mais landa o ya zo sala. Parce que un vrai serviteur de Dieu azali ko teya. Na solo na TV Nandaku pe na communauté. Alors Bible les hommes savent que Néhémie azaki un prophète de Dieu, un prophète à ya captivité, azalaki ko tambu sabana Israël ko laksa bango nzela ndenge ni bako sala po bazonga na mboka. Alors to kotanga na Néhémie 1 bandana 1 tina 7 balobi boye, la parole de Néhémie fils de Akulia au mois de Kisleu la 20e année comme j'étais à Suse dans la capitale Amani l'un de mes frères et quelques hommes arrivèrent de Juda. Je les questionnai au sujet des Juifs réchappés qui étaient restés en captivité et au sujet de Jérusalem. Il me répondit, ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province. Au comble. Dans mon habileté, Mwinda, au comble du malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine et ses portes sont consumées par le feu. Lorsque j'ai entendu ces choses, je m'assis, j'ai pleuré et je fus plusieurs jours dans la désolation. J'ai jeûné, j'ai prié devant l'Éternel et j'ai dit, ô Éternel Dieu de ciel, Dieu grand et redoutable, toi qui gardes son alliance et qui fait miséricorde à ceux qui t'aiment et qui t'observent, qui observent tes commandements. Alors, Bible les hommes, ça biso awa. Kataye, baba bina, tout ça dans la live. Bible les hommes, awa. Néhémie was a prophète en captivité. Yes. L'air a yo qui sangoke, mboka na ye. Ba o batikal kuna bazan au problème, bazan na souffrance. Ba miraille à Jérusalem, ils a détruit. Ba porte, ils a li mis en feu. Miraille à Jérusalem, ils allaient constitution en Mboka. Miraille à Jérusalem a fait, ils allaient ba institution. Yo osana étranger, ndere tozana en Angleterre, ndere tozana à travers le monde. Nzamba bimisi biso tozaba rescapé ya génocide. Tozali bato yo ba ngaba violé biso bato ba ngaba boma biso nzamba yo ke biso mawa abimisi biso atiniki biso awa. Tango zo ka sango ke Mboka no bazo violé. Tant qu'on dit que chaque jour na Congo 4000 femmes bazaka violées. Tant qu'on dit que na Congo ba outu refoulé bat na Brazzaville. Tant qu'on dit que na Congo bazo boma batu. Tant qu'on dit que sango na Congo Rwandais a comme président de la République Rwandais Azali dakati ya institution na yo Rwandais a infiltré armée Rwandais azo beta batu fimbo Rwandais azo boma na poison na ngongo bazo sabiso numéro 1 ya DGM azo empoisonné na Londres aller poison na Congo yo za congolais yo za pasteur congolais yo za congolais okubinate okosekate okokota na prière loko ya Néhémie asalaki. Néhémie, la première chose, à côté de la prière. La deuxième chose, à l'élite. La quatrième chose, à Télémie, à comme qu'on touchait, bah, institution.
Tozali na Angleterre sika bato oyo bazokamba monde bazali. Yes. Biso ba Congolais oyo loko nito kosala. Toko kende ka ba marche te d'ailleurs marche na biso au lieu to kende na parlement bazali ko tinde ka bino na namba 10 namba 10 te mutso ba ba décision mboka. Alors il faut to kende na parlement to mona ba MP to le la pona mboka na biso c'est-à-dire tozo sala ba piqué tozo ko tape na CC mais le lero oyo tozo mona ba tu conscience sili bato conscience sili okomona zo vivre na fraude abimisa dendaku ndaku muso atia locataire ya vanda pa mwasi mais mboko ya mbibiso mutazo vivre na fraude alingi tout le temps ko vivre na nkam aluka musalate conscience c'est lié tala bana israël bible zo ba david leur conscience sala ki abundi mais david leur conscience c'est lié david azaki général d'armée david azaki chantre david azaki roi ya israël conscience leur est lié mabe na komi mobomi conscience so est lié o koma zoba o koma kolabo ndeto omona ba pasteur bazo koma bazo critiquer bazo finganga bamso ba komba kolabo tala ekanga za ko sa sana sisa ekanga za ko sa musalama lamu po ale kisika ka DVD ya kamere o za kolabo ale mutuana comme ya uto zwa mbongo passer a songiso ni comme uto zwa mbongo ya ba kolabo ale ale kisiba kolabo na TV Alexis ba combattant mandia chaîne baby et comme nango chaîne ba kolabo oh il fallait chaîne wana za la utile mo travail et puis ça réveille dans les Congolais, mais les colons en bongo, conscience Sili, a été une chaîne. Okay. Alors, David, conscience Sili, a quitté Mtazaki général d'armée. A quoi l'ouka, moi c'est Ali Kili, moi c'est Yamoussal Naye Iri, a zui Iri, a tindiki en affront. Pour que nous koufa, a botoli moi c'est abattu, conscience Sili. Conscience, tant que Mobutu Tazaki n'a pouvoir abattu, il y a deuxième république, conscience Sili a eu bango. Viens voir nana n'a quoi l'obé. Les gens qui parlent beaucoup de ça, quoi, ils savent sûrement que nous sommes au Congo. À quoi ils savent sûrement que leur conscience n'a pas encore besoin d'aller dans une exil. Pas exil. Quand nous sommes exil, conscience est besoin à Rwanda et l'Élo et à comme côté les misabiso. À quoi on peut savoir sûrement information. Bah, Mobutu c'est l'Élo, bah, comme côté les mains. Mais leur basagui n'a Mobutu conscience est à la guité. Donc tant que conscience est athée, au linga au soutenir te, au linga au bando finga, au bando comment va l'être pour casser oyo mais. Et comme il y a un proverbe, il y a un proverbe, il y a un proverbe, il y a un Londres, il y a un proverbe, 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 il y a ben émission ba congolais za ko le kana ba twatala boité et puis na moni mbala moko ba komi ebele against yo mais na dieu interprète totali makam nyoso lobi makama mabete na na posa na na pesi yo awa na pesi yo awa to signer contrat ozana biso foza na biso pe alobi na ko titi yo nere na titi ki pasteur mususu awa akedo sa la chaîne naido nere toza awa tozo zona formation pour to banda chaîne na biso ba congolais 24 sur 24 ba pesa biso crédit ba relax biso neni to travailler parce que toza na culture toza na nyoso mais là si qu'on conscience sur les cils et qu'on sait que batouba perdre ne continue pas sur texte mais ça tinda texte mais ça ils ont dérangé on fait ça batindi donc mon conscience cils au moment à mouta pour luka que malobo et puis c'est tonito le bamalam ou et les canatés à luka luka a étouffé bon mais hello quoi nzambe ba étouffa à un côté il y a mon messager tout au moment à l'élo oyoke batouma bende bazule devant ming on est à point analyse nanga analyse nanga tout au moment à que batouma bende bazozoa les devant et tant bazo soit balé devant bazo na ba initiative par exemple tu as la initiative au babenga biso zaki quelque part balobi no boya to sala na unité to sala biso to mona ki ngope bien au lieu to kabwana ba musuba sala kote ba to sala unité parce que to passer biso surtout ba message mais to ko kuta na kati ke donc ezala ki le quoi système moko stratégie balobi ke to luka air de vérité to luka les messagers pour ba on temps ba ko ya comme ça ba ko attracter ba tu chaîne ko sala suivi zala na tanga message messager merci Beton Piqué le landa beno yaka songo yo tapakata na baba na bango kanambwe alliance arido merci message mususu yango zanatanga zela please en attendant les messagers azo luka le luka message donc to yena message ya révolution que biso ba congolais peuple na peuple congolais to telema moko na moko eloko ni nozala o makasi pona ko sala o meka pe ko sala soko za makasi na prière soko za makasi ko contribuer to baki la fois passé ba kiss to contribuer na ba kiss parce que to ko bimisa mbongo te parce que gouvernement yemo ko to na oni
azwaka ba makambo na mingi na charge azobi misambongo donc mbongo na biso to ko kopesa te ezalo kwa to za ko contribuer na genocide o ezo salam zelama ave na plus na tanga message awa ba komi messager plus boko ko changer rt pour na ero mama o ya komi merci o moni biso le to zo leka to za na soutien mutu te to zo travailler ngana nzambe le to tie ba compte awa to moni kaka Prophète Ali Kaboudi a tché 200 livres. N'a 10 personnes, bâché 5 livres, 5 livres, 5 livres. Bâton soubazo pesate. Alors, bino boko yoko impose, biso RT, biso na R na biso toro tcha yango, toza la bespace belé, toro soa bespace ya mo yoko zala. Mais pour le moment, to lingi pe bâton yoko zala, biso te to lingi bato ba refouta prix. Ya rolanda biso pe ba comprendre, ba bon wana. C'est ça le problème. Merci pour nan nengo tuni. Toro change la biso R, mais pour le moment, to la biso ba posa bâton yoko zala, biso te. Tant qu'on a l'obaké, bah pasteur à Boyama mabé, pasteur Boyama mabé. Boutier a témé maintenant internet, si quoi besoin on a mutua pasteur à Kinshasa Bay Libo Malobi, mutua pèse qui est qui pasteur moro église à Mounen en Manchester. Bino mo boye basiko pasteur ni nous appelle si pasteur wana na Kinshasa qui si po abel à Libo ma. Ngab na lobby angote pasteur à Kinshasa muta lobby on internet. Merci. Donc il y a un autre osali que ça la vraiment appelle na bino nyen surtout que tout mais qu'est-ce que côté les ma parce que conscience est osali se souter. Bato baso ça la malamu bangonde ba comme mabe bato baso ça la mabe bangonde ba comme malamu. Alors biso toye na message na ba espace o les message moko ya révolution message moko ya côté les misa peuple à comprendre conscience na biso ezonga neti mboka na biso ezana ba problème et lokoni toko ko sala tozo ba initiative ya bakisi parce que ezana ba malade musu ko botama makambo ebele ko salama toye ba ko aider ba individu ezana ba individu musu ezana ba to ebele l'état zo zo bango en charge mais ezana ba to musu ebele ndenge prophète na biso ali ya kendaka akenda ko sala azo kenda zo kuta pe na ba individu na ba to subiso peneti dernièrement na auto ko solana mwasi ya doudou Moi si à doudou ngafura malheureusement na memi numéro na été même à la prochaine na repé sa numéro ya mama doudou je crois bino sur CP là la théâtre moi si ya doudou ya kufa mais moi si na yena bana bazo souffrir dernièrement to tindeli quelque chose pas mutu mutu on peut olia pe ça a kangimbo ngona pendant une semaine si a le bien zo bengaté et puis c'est après ya fomi fomi more than anything I need après ya to bring my house and back to me as soon as possible No perform a miracle, but I thank God has forget about me. My name is Mutu Azo Bengago Batinye po kwe disser bisome Zambali Msekara. Okay. Zelato bon de la pona ndeko ya lobi na bon de la pona. My name is Sonda. I want to pray for that lady who sent me that message. I want to pray, mighty God, bring back that husband for that lady to come back home. I pray in the name of Jesus. Amen. You husband will be back soon in the name of Jesus. Just believe. Thank you. God bless you. Okay. Donc tozungi na kata message na biso lelo ezali conscience na biso ezonga. Conscience ya congolais congolaise ezonga. To longola ba esprit o ya koluka, o il faut to casser, il faut to salabo, il faut to salabo, il faut to salabo po tozo mona ngo. Zela mabe na message uti na Irlande. Pasteur ya solo zali anzambe nzambe alobela biso pona yo please toza na posa na yo espace e katana te kotanga ba komo na bango te to sito yebi bango to yebi misala na bango pe lokola bazo tinda ba message seke bazo banga yo nzambe na lola pambola yo okay. Merci mingi okay neti mama musa tuna ka bi mama est-ce na Irlande déjà bato à Irlande oui tango bozo le kana télévision ana bozo bi sa mbongo ba mbongo ebele bino bozo gagner ni mbongo tozo bi misa o tozo sa les ali évangile tozo ya kato tanga ba komba bato te tozo sa la évangile combien de personnes bazo bongo la mutema na nzela na message oyo ebele bazo bongo la mutema na nzela to linga pete nzambe ne mutako récompenser biso nzambe ne akozo sa parce que na ta oyo tozo na besoin ya misala Misala na biso eloba. Ezana ba musuba zoki na hôpital ko bimisa bato. Azo misambonga zo zelate mutazong selae. Ezana musuba zo bimba oki na bilamba. Bazo aider ba individu. Azo zelate bato na bazong sa menzambe de azong sela bango. Alors na tant oyo tozo na besoin ya misala po toyo ki ebele, mais to sala misala. Po bato ebele bazo luka net ba le messager boye ba air de vérité bazo lo ba vérité, bango baza ko selever po ba étouffer vérité. Mais vérité ba etufaka ngote ezalo kwa mwinda batia ona sete me batia kalikolo donc vérité ezala toujours vérité ezala ko yinda ba message mais na moni susu batu a Irlande ba komia wa ekanga komi na niveau nini to na posa na yeto yokaye
bazo tuni kanga komi na nivoni na koye bate azo kumba bon soka komi to sala mo eloko moko atala bala simboleka papa bonsoir na sepeli mingi na makambo oyo ozo sala bato bazo benga muto yo nzamba limisa zo benga pona tanga ba message te OK donc on a zo dise zo na tanga message alors ça que to ko soit numéro le fait de ça les recherches c'est tout juillet bonjour banganine c'est là alobi tala toujours azo benga la phone tala dérangement donc nyo sona zo ko pola ko dise ko dise to lobi boye Moïse tango qui ça David de conscience David a boma Goliath David abimisa abunda na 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 l'homme selon mon cœur leur conscience est sillée a commis assassin lelo o pe o ba pasteur rebelle conscience est sillée bango ba komba assassin yango ba bi mala basi abat yango bazo yiba yango bazo finga yango bazo koma ka bazo bundisa nga ko yango bo kelanga ba nyau na butu po conscience est sillée so ki conscience est sillée o ko koma lokola passé songi songi o ko zwa mbongo ya ba kolabo o komi koleksa ba kolabo ba kumisa Rwanda Kabila bakumisa ba Rwanda ko bazo ni anti peuple na yo okozwa mbongo ba kolabo da ye moko animike agenda ko sangana na ba pasteur o ya ben pidik po groupe na bango wana baza ba to PPRD musa na bango ko détruit population do yaza membre PPRD ya wana biso to lobelo ko moko te za parole na ye na parole na biso esprit en zame na esprit ya biso total nani azo kosa nani azo lo ba vérité et puis tozo senga na ba combattant o yo nyoso to za combattant Kolegasu na chaîne wana te po yebi keza chaîne ba kolabo soki yo za combattant omoni makamboyo ndenge ba bengani ekanga ndenge ba lukela yi mama be na makamu ndenge ba lukela nga makamu ndenge pe lobi ba lukelo makamu parce que chaîne eza sikoyo prise en charge na banani na batu oyo balingi benemi ya Congo alors yo sala nini kata ba programme na yo yaka ko rejoindre biso lokwa ba passer mususu batu musu bazo benga biso deja po ba rejoindre biso koto espace eze belé eza nango soko lingo leka na DVD ya li eza 55 minutes muta okatote omona pe lo omwa mabete okay. Message na ina lo baboya siko yo soki nzambe alobaki ke David l'homme selon mon cœur atangi na kombo ya David na lisumu David asalaki bibe lobi yango mais pourquoi batu mususu mabena bango tombi bo lo babino mo ba sai na zai boye ba tango bezo pourquoi pas ba ko se ko yambola ko confesser et puis ko tika ko sai nzambe na solo po ba sai nzambe bele ba le kakato yo ka bango même pas ke zala na ya mamuto yo yebisa ngo lingini allo donc azo ko distraire Omoni a lo belo côté. Donc distraction. Azo ben azo lo belo côté yé na tef do ba passer ba azo tinde pour distraire biso. Donc nyo so to na. Omoni azale likamba lo ba te pour na tanga ba message te. Donc musala zui ba tindié pour abenga ka pour to tanga ba message te. Oh, siko ndena oti ko tout na yo message. Siko so nzamba tanga ki David selon mon nom selon mon cœur. Pourquoi pas? Ba o bino bozolo ba na pe. Ba mi ki pour souci na biso za to tanga ba ko souci za ki ba bongwama. Messager ba bongwama. Bazo nga nzela basale la nzambe po souci na biso ezali sali mais pourquoi oleba bongo ma bazo luka il faut que se justifier il faut ko contredire il faut ko funda il faut boye mama bena na ina yebisa yo na bandeko bazo landa biso Marie na Jésus na kati ya foule babungisi Jésus oui pour va retrouver Jésus basale combien 3 jours d'aller 3 jours de retour et sali 6 jours bien aimé lelo na ba foule ba pasteur ebelé Oyo bazawana nzamba ibi bangote. Preuve, basali organisation munene obalinga bayamba le plus grand pasteur ya mboka oyo ayaki. Ba pasteur congolais ba komi ko landa ko fuka mapo mtu wana bondela pona bango yango moni ba lecture na TVT. Parce que zake chèque mtu wana boy ko bondela pona bango abi nazo reconnaître binote. Bo moni na TV, bo moni na TVT. Parce que ba pasteur wana le baluka onsho ou te repan nzambe bango ba landa bato. Parce que bango mo baza na pelte. Na kacho te messager. Je crois to sala émission na Congo solution boko landa. Biso pa makamsu mwa to ba ezate. To za na mama moko mama na to sala na émission boko landa. Mama wana muto bino bo benga musa na nzambe wana abenga kana téléphone akoti na voice mail. Ba bena batinde lo message awa. Mabe na bati kabino yona proverbe boza fenza mapambola bino batu bako yeba valeur na bino kalamite boza nzambe merci ndeko batindeli mama wana batindeli mouchoir ya bleu batindeli mama wana miroir batindeli mama wana parfait mususu batindela ki eba gant na mutu oyo bino boyebi ayaki awa mundele wana mwaito tanga kumbezate meto sale emission na Congo na Congo solution po kuna babi kuna za poitalas eza na Congo solution balobina kanga voli ma phone po abio kana merci ndeko ndeko bato Irlande babi kanga voli ma phone na yo mutu wana to bando yo ke sutabenga tena okanga voli na phone ba message bando
Okay. Donc, tu reçois l'émission à Congo Solution, www.congosolution, Congo Solution, pour Landabiso, pour toi et ma maman, à taper la mouchoir, à la mouchoir, à mouchoir, à verre, na miroir, na mouchoir, à gants. Si koyo mama na ngai si to biso ba mama oyeza emission ba mama te eza emission ya messager nga na royal na emission na nga on l'appellera femme comme ça to redévelopper tala mutu wana obino boyamba ki obazo ba soyi batu bakene ko fuka mali boso na ye ba mama na atindela ye ba michoa donc soko koti na telephone na ye ba yamba ba tuté ba otik adresse na yo makambu tu et puis ba pesi ba code makambu nyo sotu ba mama na nga ti jusqu'à wapi to zoku faka aboye est-ce que conscience na biso to ko sala banaliste que pourquoi boy c'est comme miroir wana nzo kezali ba miyoto mozo ko prier ezali invocation ozo tala na miroir bango ba zo esprit na yo na kata miroir ozo bi madable ozo bi madouble na miroir tala kata to mi tala na miroir yo za ko mi tala donc bango pe ba tindi miroir na po yo o se doubler ba zo esprit na yo maman na zali bo kolanda so na Congo solution to sala émission na ye na oyo ba tindela ke ba gant ba tindi ba gant na ba invocation na ba parfum mula mususu ya parfum ezali sikoyo tozo kende wapi tozo suka wapi mais biso na trash ba émission o tozo ka ko révolutionner bino ke oyo tozo moneza mukie oyo ko ya eza plus mais Sentinel TV ezo ya oni Sentinel za mutu ya kengelaka mutu ya moni likambo ayepo aye a signaler bino ke bokeba bokeba moyiba linga kota mabe na tozo ngana message na tozo ba message ebele awa makamsu moyina lobango ezate mutu moko aza na acné séparation na mobali mais encore divorcé azoya na acné et pa ya Nancy assemblaka na église ya pasteur ya impidik eza mawa donc ba message bazo pesa awa mais tozo ngana message na tozo lobi conscience les resili yes David a komi mobomi lelo pe yo makambozo sala ko trahi Congo makambozo sala ko lia mbongo makambozo sala ya ko kumisa ba étranger eza po conscience silio tala Congo eza mboka moko beni me Congo azanga chance ozana bana malamu te oyebi leo toza ko kola ngala e bale na zakaya mwana muke na beta papa moko quartier na biso boli misanga likola za ofinga papa na biso azo tumbula papa na biso do na moni papa azo tumba papa na biso po papa na biso za kiboxer batu ba yebi famili bata na na kikwiti ba yebi papa na biso za yaya viki di bata do ba grand boxer a kikwiti par le papa na biso alobe le remote na landa tata wana na beta e coup de tête po azo tumbula papa na biso na zo yebi sa mutaki no bunda tenite na obeta experience na za ki jeune j'avais à l'époque po na longwa Kinshasa na ya poto na age à 19 ans je crois j'avais 17 ans 18 ans zo mon na bundi po ba bundi ya papa na biso et c'est ça na mutu moko ko linga business ya papa na bango ba nyokola ngo mutu moko azo no yiba na komba papa na bino c'est ce que j'ai fait ba te belé ba zo komba papa na biso nzambe ba zo yiba ba zo escroquer yango muntu zo dénoncer bango alors bible zo lo ba tangu conscience silio o komba nani mobomi lokola David o komba mutu ba belé lokola nini yango na bokeba na pasteur nyoso azo le kana TV sorry azo le kana TV alo bisaka ba démon Zambe Yesu a pesi biso pouvoir ya ko marcher sur les esprits ya ko benga na esprit mais a pesi biso pouvoir osoa na esprit te so ko vani na TV moni mutu moko azo lexa DVD na ya so interroger yo nani a pesi micro ngai boy nana tindio ozo ko ta déjà en contact na monde de ténèbres un homme de Dieu a na pouvoir ya ko benga na esprit même esprit emo ka yebike Nzambe a pesi biso pouvoir ko benga na pesi biso pouvoir osoa na bango te alors bon ke ba na mutu nyoso to ko yela bino ko sololaka na esprit bino ko mona ngo grave ba prière à téléphone ba prière ya connexion ba prière ya kobondela na internet ou bien na Skype Bible zolo ba Dieu est partout soko zana posa Nzambe kota na chambre na oluka Nzambe soko zana posa prier okoy ko bondela na pasteur oboye ba ni bomona na boye na bomoto bo sololaka na ye soko za empêcher de boko sa prière na ye mais so moni pasteur azole kana TV ndenga na lekia Mama omta akomeli ngana bonde la pona problème na libala ngana kolo bate na ngongoyo na zosa la ba miracle bo benganga non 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 na tikomona na bible te sika Yesu azali koleka boya Yesu azoleka wa lelo na osala ba miracle lelo na koboma na kobongisa batu lelo na osala boye lelo na osala boye na tikomona ngote mais lelo o tozomona batu bazoleka na TV o leba pesa vie net biso lelo to lobi sur la conscience ozo ke na église ya pasteur aza impidik parce que ozanga conscience ozo ke na église ya pasteur ala mbongo wa Congo parce que ozanga conscience ozo ke na église ya pasteur abimarana basi abaninga poza ozanga conscience ozo ke na église ya pasteur a terre makamba Congo te po ozanga conscience siko bible lobi na tango asuka boko yeba bango na misala na bango misala komo monana koma yo lobi ozamo sai na nzambe ozo akoteya
makambozo te ya andeo ya temps moni message nangeza temps na lobini na lobi tango conscience ko sila yo oko mobomi lokola David David conscience est lié général mobimba armée a kititi na sako bimana nani na nanani na mwasi ya likili ya travaille na e un général d'armée a mikiti siti na niveau abatie ba mwasi ya likili po conscience sila kiye na zu exemple na lobi batu ya deuxième république tant à Mobutu basaki na conscience te mele ba en exil conscience est sali tala musala papa ngwanda sali c'est ça po conscience est zongi mais soki conscience est sili yo matea o ezongi so conscience o luka église a kitoko o sale la Congo tala to lobagi nini et pas ya nani na Birmingham kuna to moni na blessing shopping ba to bako tika deja ba kiss et pas ya salon edo abenginga ba to yo tika ba kiss Mijo abe inga batoye kutika bakisi. Tuwa na posa ya bakisi, aspirin, nivakin, paracetamol. Oyoza nango, yaka nango, tokopesa nango, profet Ali ya kinona nishasa. Tolobaki pe, mutu nyoso tu, aliko soutenir emisyon o, espace o. To 5 nevison mbongo ebelete, 5 livres pamba. Otie, metala pasteur Ali, atie 200. Asa pasteur, atie 200 po ani. Abe ozo sala musala o, mutu mora otiko sa, akoko sala ngote, yako nazo soutenir. Oya ko souteni oza malam, soko souteni te, yaka ta na kisi, poto tin la batba na mboka. Doto wana po sa conscience. So yi conscience zo sala, oko sala loko la Nehemi. Nehemi, a bonde la ki, a leli, a komi ba letre, a keko bongi sa constitution, a keko bongi sa nini, ba institution mboka. Biso na mboka constitution ba zoni atango. Biso na mboka constitution ba ta lukuta, ba ministre lukuta, bo talibi no moro awa, Bolanda dimanche prochain bomona to relaxa bino maramuni ezole kana goma bomona basinde ni ba violer ba kona goma po biso a reali son imagination po television za imagination bomona yango bo soutenir émission oyo to za na espace to bano le kana moyo ozangi ozana place a DVD ozana émission na yo leki sa ozana oza welcome hour na kati ya Sentinel TV mama bena to na problème en conscience ok conscience messager na koki ko tuno mo mutuna mukede na to landa ki ba news moko mwana mboa ataka kiye menya aleki ko sala intervention so ki mboa atake mwana mena nya wa ko interveni a combien plus forte raison mutu bande konanga je crois bolanda ki na ba news elekani awa mwana mbwa ke ndai ko atake a swe na makolo mais nya una ba ngomba fanda kane na ndaku akimi mbangu pona ko kende ko interveni bongo soki nya soki mbwa azo sala azo yoka bongo biso toza lo lenge moko na nzambe asali biso lo lenge moko na ndenge nini conscience ni wende ko lobini ni obengi wapi ya moto zo senga na biso conscience ezonga conscience sala conscience na biso e sala pona mboka na biso pona communauté na biso toti ka ko trahir par exemple ndeko na biso nani auti ko fund ndeko na biso ya mwasi auti ko komboni nani bo pese komboni ndeko ya mwasi ndeko na biso bipendu so ndeko na bipendu so botuni auti ko fund ndeko na biso Charlie o ndeko apo azaki na église moko boy mais azongi ne ake ko flatter na église ya pasteur o bazola ko songi songi akomo sambela kuna Dopona ndeko wana bipendu soki bo bibo pexe television akome ko bo malibala pona television mais tant on a landi ba news wana ba landa biso na Congo solution moi to ba onyo soit exacte mais kuna na Congo solution to ko ba vérité parce que journalisme ça il faut to ba vérité ndeko na biso na bipendu ayeke ko pesa ba information moko o Charlie Chokutu boye boye akoyana ba poison tout boye nzoka ye azala ki partenaire ya Charlie Chokutu na bandai ba émission ale a se révolté ye pa bandi mais bakomi do nyonso to na po conscience ezate comment soki yo lingo za la ko flatter ndeko mususu o luka suko boma ndeko mususu sala oyo monoko ki do nyonso na communauté na biso ezaka a bien te o télévision ba te belé ba zo le kapo ba monanga mais biso to za po ba monate mais to lingi message hein et passer message et leka Mama bena to komo kende tout cas na 5 minutes awa na koloba na Jean 14:2 balobi yeso lobi ake na lola ake obongsela biso esika parce que sika ya zali biso peto zala et sengeli to yeba ke na suka makamunyoso bazo sinyali so tapezo ke na suka makamunyoso to ya potote pona mukanda to ya potote pona kobota kolata mais to yaki na poto et pesa biso mayele poto sunga mboka na biso peto yeba biso ba chrétien Place rendez-vous monene ya biso ezali lola ezali ba bien ôté. Demande-moi les nations, je vais te donner comme héritage. Yes. Nzambe apesi biso nation ko bota mituka kitoko tout et tout comme héritage.
Et ça, c'est comme ça que mais pasteur, yo, voiture qui t'a repéré, ça va pas voisin, na yo, amoundé la tamala en ponani. Parce que na yebike, na yaki na mboko, ma boko pamba, biloko tout aux yeux, ça va bien matériel. Na pe sa camarade, na pe sa friend, na pe sa bou, et ça n'a pas de problème. Ok, pas de signal, biso. Donc, to komi penza na suka ya émission na biso to rappelé bino ke ba mama nyoso tout to zanga te date ya le 28 to za na réunion na biso justice et la liberté pour la femme congolaise na Camden vraiment to tindra bino ba texte message et puis to invité ba to nyoso mo fandi à Manchester na la moisson mondiale to sangana ka chaque dimanche de 15h à 17h vraiment au fin nda ko sa et le côté to invité yo et puis to sali sous appel na ba mama nyoso tout di ba ndeko nyoso tout de 11h à 16h sommet sur la violence faite à la femme toyebi yango vraiment to zangate soko lingo zo invitation na mama Charlotte atinda nga invitation na internet benganga na ko tinde na ko sende yo ba invitation na donc mutu nyoso tu aza invité so posa na posa macaron mama Charlotte atinda nga macaron na email nanga soko bengi lobi ko zala na ko tinde lo yango vraiment to kuta na wana po mot de la fin, na pesi pasteur Jean-François Nzubi Lambo te place à Alina Serbebi et puis na rebond de la nzambe tikete congolais nyonso azolanda biso. Ce qui confiance et ce qui conscience kufaki, conscience zonga. Alinga nzambe, alinga Congo, alinga ba voisin, alinga bande konaye, a soutenir musala oyo, a soutenir mboka. Tikete conscience zonga. Na ngongo na telemeli misala nyonso ya satana kati na mboka oyo. Oyo ya bangembo, oyo esprit ya soupu, esprit ya sakayonsa, esprit ya pasteur ya songi songi, esprit ya bipendu, esprit nyoso ezotata na bokonzi ya Nzambe te na kati na bakongole, na telemeli yango na bwaki bisika bikauka na komo na Yesu Kristu. Amen. Amen. Vraiment, Nzambe, azala na bino bola na kimia, ba révélation, na bandoto, na ba songe na bino. Merci à la prochaine occasion. Merci mutino surtout à tini ba message musu na tangite po moni. Thank you. Balasima, thank you so much, Shabiri. Thank you. Asa.